Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mossi. Elengi. Madame Niki, eza kaka parce que Fally aza na ye. Fally, ozo comprendre? Parce que Fally aza na ye. Fally, Fally akomi na bozwi yango wana nde Niki asala yango. Oyebi nga, ntango na banda osala balive na nga, na banda orespecte ye vraiment, na opesa ye baconseil ebele, mais nakose décide natika mpo na ye to comprendre mpenza ke omoni bipo oyo makoso oloba ke bipo. Namoni mpe ke aza vrai bipo. Namoni mpe ke non, aza bipo. Alors so moto aza na ye bipo, namoni mpe ke non, totika, parce que oloba te na bato ozo réclame nini pa Fally, oloba yango te. Est ce que bozoyeba, est ce que bozoyeba ke badossier falsifié eleka mingi na toile na part ya bipo? Badossier falsifié eleka mingi na toile. Donc dossier divorce ya vrai ezalaka oyo, mais papier na divorce ake afalsifie bipo, ye apesi baattaché de presse na ye bipo, apesi bango, bapanzi yango. Ya mawa mingi, lokoso oyo ozolia déjà na suya na nkombo ya moto, na réputation ya moto, ekokaki te, Attaché de presse bakangi ye na Njili. En fait, asala nao nini? Azwa papier peint, asomba papier peint, boyokanga très bien, asomba papier peint moko boye, atya na fond na ye bo akosa bato kaka ke aosala balive na ye na même endroit. Azalaki so na même endroit te, parce que ntango likambo esi ekomi na maboko ya leta, atokutani na moto wana na balabala, mama, so oza na mandat te, okanga moto wana te. Okeka odénonce, obi te, namoni avandi place boye, namoni avandi place boye. En fait, nalingi nayeba, nabetela bato te nde composition nini esalamaki, mais aza mwasi ya musicien ya sans esprit, parce que ngano tosololaka ti niangi oyebika bato tu baobenga biso, baya bato na biso te. Faut to faire attention. Moto mosusu obengo encourage yo. Alors eloko mpenza esalamaki mpa na ye yango wana, mwasi oyo bakangi epa na ye yango wana, aza mpenza mama na composition ya numero moko ya poto ebengaki, me numero moko ezalaka na Kini, bato ngo bazalaka na Kini. Ok, nadine bango bato te. Composition numéro wana eencourageaka ye: mama, ozofinga bien, mama, ozofinga bien, félicitation. Ah, mama azosepela na koleka ta nzembo mobali ya kocompose. Azwa mama na composition, babengaka na numéro ya poto, me moto azalaka na Kinshasa. Ok, ofingaka bien, ozofinga kitoko makasi mpenza. Ozofinga na Fally bongo, ozosala ye bien. Ozosala ye bien, mais nzoka nde moto aza contre yo. Natindela kutu mbongo, mbongo liboso pa tia na nkombo mobali na ngai. Batindeli yo mbongo à partir ya Kinshasa, mozwi code ya Western Union, oke obenzi mbongo mobali na yo, plutôt ake abenzi mbongo. Non, mama nana, oexplike bien te, faut bandeko bacomprendre. Star soki nini, nabimaka te, pesa komba mobali na nga. Mobali na ye akenda, azwa 300 $, batiela ye kaka na Kinshasa awa, azwa 300 $, code ya 300 $ ya liboso, comme quoi azo azo azofinga bien, tout ça. Ntango bazwi déjà confiance na yo, mpo mobali mo se déplace, ake 300 $ ya ofinga bien. Donc yo ofinga tellement bien, mobali. On va s'asseoir d'abord sur cette affaire. Rappelons mpona bato bayebi te, mobali na aza artiste musicien mpona omotive. Donc na explique nyonso te, mais bocomprendre ndenge bazwi ye, mpo bazwi ye na Njili, place akomosala balive na Njili, na Kinshasa awa na Njili. Alors ye moko akomotinda balien, akomotinda balien pa code ya mibale ye. Ah, en tout cas te, omoni patience oyo nyonso oyo Fally azwaki, patience oyo nyonso to so moto abi ala lelo nzala, bokeba. Patience ezalaka meilleur fruit. Balobaki patience eza fruit moko délicieuse, epolaka nango te, epolaka te. Ntango ozobakisa mabunga, ozobakisa masumu, ozobakisa su, ozobakisa su bapene na yo ti bavideo. Ntango ozobakisa malikolo ya bavideo, ozobakisa bapene na yo. Alors ntango mobali azwi mbongo, ye akomi kosenga susu. Babi ok, d'accord, batindeli deuxième code, batindeli deuxième code. Alobi ke botya na nkombo ya mobali na nga. Moto yango ayebisi, alobi: ah, mais na omonaka yo te, mponga sikoyo na oya neti Kinshasa kaka na temps oyo balukaka ye. Nazo explique bino histoire vrai oyo boyoka yango epa na nga. Moto yango abi: ok, d'accord, na oya Kinshasa. Oyo sozo ya Kinshasa, yelanga baécouteur ya baécouteur oyo nazala nango, ya ndako nasalela te, baécouteur oyo batiaka boye oyo. Asengi baécouteur oyo. Carton baécouteur ya bagenre oyo. Carton baécouteur ya bagenre nga kutu ya na motu. Ya nanga Blanchard, Maison Blanche na France, moto atindela ya nga na nasali oyo, yelanga na iPhone, parce que so naosala balive na nga iPhone. iPhone et des fois ebeke batelefone nanga, des fois ebekeyaka, donc il faut iPhone eya, biloko mwa ndenge wana. Lokoso. Moto yango ayebisi: "Ok, d'accord." Na lelo iPhone, iPhone nde ekangisi ye, iPhone ekangisi ye hier. Ekangisi ye hier ndenge nini? Écouteur. Écouteur. Nakenda ozwela écouteur. Leki na ya mwasi. Ok. Moto yango aye, ayebisi, alobi ke non, na ye déjà naza na Kinshasa, na Rotana. Ye moni kaka déjà Rotana. Eh, sule kauka. Wana mokili ya bato Ebale. mosusu. Sikoyo batrikai kitoko, mpo ntango babeti na Rotana, moto yango ayebisi: "Oya heure nini?" "Onga na oya te." "Ambeko tokutana te, ono tokutana te. Yo fo na otinda leki na nga mpo batya ya l'aise. Nga na obima lokola tomonana na yo te, me na bagarde kaka ya Rotana, leki na yo atuna motu boye azwa écouteur." Bazwa écouteur oyo, oyo ya casque oyo bapesa ye écouteur, akenda nango bomwa ndenge aolia biso. Akenda écouteur oyo. Alie mbongo, alie mbongo. Fally ndenge aza wana, non seulement alia na bavue na babien matériel. iPhone yango, moto yango ayebisa: "En tout cas, ndenge na na Kin, iPhone bazotinda na agence. So batindi na agence, nga nazwela yo, tokutana te." Abi me moto yango ayebisa bi: "Me mobali no kaka, mobali no kaka, mobali no susu, me leki na nga aya kozwa." Like, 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 like. Agence. Bandeko oyo baye na Fally afunda, afunda ye. Puis Nana Bafana aporta mpe plainte par procuration. Nga naza na Poto, me naza na baavocat na nga. Aza na plainte ya Fally, aza na plainte ya ya Nana. Azalaka na baplainte mibale wana. Oyo tala, nalobi e heure moko, ntango tosalaka bamakambo mosusu, toyebaka ke ntango ozoloba ta lelo Batindelaki totiki na écouteur biso oyo po likambo afinga mosusu bien. esilaka te. Écouteur aboyi, asengaki ndeko nde moto akende ya kozwele. Voilà, ya lokwa litoi mpe quelque part ata fanatisme yango. Soko moto akomosengo bomonana, olaki ye mpe ke tokomonana, me leki na ngai ya mwasi aya kozwa, mpo bakangaki ye na kofile leki na ye. En quoi faisant? Eleki comment? Leki na ye aye na agence, agence mpe téléphone, comment, iPhone 12 eye mpe ya solo. Omoni iPhone 12 eye mpe ya solo na agence. Apesi nkombo aleki na ye, parce que songa na otindelo colis, il faut pesa nga nkombo ya moto aye ozwa. Napesi yo colis wana, napesi, opesi nga nkombo. Ntango nazwi nkombo wana, nayebisi mpe bato na ngai oyo baoluka, baagent de l'ordre, ke non, okende agence boye, leki na koya, bokoma kuta ata avant bafongola agence. Mais mingimingi ozalaka ata mosusu na et puis baagence ya Kinshasa eya lokwa Western Union te. So balobi agence oyo bakenda kozwa colis, babengana na bakombo Manana Boduga, babengaka na bakombo Astrid Yende, Papi Ngembe, abelele na Mituri, babengaka na bakombo na baagence na biso ya Kinshasa. Lizi na Malondo. Ah, soki motu aza na kati ya agence wana, eke atieka litoi mpo eluka yeba est-ce Demer Niangi déjà sa ye ayeli yo. Donc moto akokalkule yo kitoko, motu akoyeba nkombo na yo kitoko. Pendant ke leki nazalaki na nzela, baagent de l'ordre déjà si bakomaki, base pointe, bavandi na bango, bayozwa mpe colis na bango. Bayozwa mpe courrier na bango, bavandi. Ntango baye koyoka nkombo oyo bapesaki bango, nkombo oyo leki ne ayaki kozwa, mpo ye moko nde attaché de presse aniki apesaki nkombo, baagent de l'ordre babongami sikoyo. Ok, Demer yango yeyo. Demer abimi libanda, baagent de l'ordre babimi libanda, makolo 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 ti Victoire. Baagent de l'ordre makolo makolo, leki na ye amati na Esprit de Vie, babisi oyo. Mama Nana, ba Je suis Niki bako. Oyo Faci ayeli biso awa. Baagent de l'ordre mpe bakoti na bus. Biso wana eketi Njili, leki na ye akiti na Njili. Ntango leki na akiti na Njili, leki nazwi moto, ok, na iPhone ayaki kozwa, leki nazwi moto, bapolicier bazwi mpe moto en civil, baagent de l'ordre bazwi mpe moto. Leki ne ntango akiti, akoti siko na lopango oyo star na bino, attaché de presse ya mama na bino, akoma kosala. Ntango leki na akiti, akota, baagent de l'ordre lokola bazalaki déjà na mandat ya perquisition. Oyebi mandat wana, perquisition, bakoki kotela ata ti na toilette, ozosokola mpenza kaka na eta, bakuteli oyo babi: "Mama, tiata liputa na tolo par respect, nudité monana te, tobima, tokende." Donc balatisi ye, bakoti na kati ya ndako na leki na ye, bakuti ye mbala moko, bakangi ye na Njili. Voilà. Mobali na ye azalaki boyoka na bino mpasi te, mpo aza na telefone. Maintenant toyebi ke